bandeko bana mama ya lelo eza kafu bana mama bozali o bino ma mondial international mokili mobimba makulu tamona ba faire internet vous savez toi kaka ko so la communauté toi kaka ko longola ba anti valeur o ezala ki lobinga na po communauté et que liboso yango to ba kaka tout simba je m'excuse. Tous à la kaka scotché, branché, cimenté dans la joie de vivre TV to baki makambozali. Bien aimé so to makambozali a makambozara minene ya kafu. Yango kaka tozo profiter na occasion to saluer ba homme. Femme civilisée, ya mama ejika bébé parce que awa mosenza zate pe akoki kozala te. To baki bako lekate awa bonzambe. Et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là, il y a Dieu dedans, inspiration divine. C'est ça. Voilà, inspiration divine à ça. Bandeko, lelo, makambo nene. Oyo, toyeko yoka lisusu. Ndeko, soko yoki makambo yo. En tout cas, voyage après confinement. Voyage après confinement, bandeko. Et le kelin de consommation, makambo. Toka na le générique à kafu. Et bon, tozonga na milulu na bis. Alléluia. Salut bana mama, bonjour tous ceux qui sont dans milou, na biso tous ceux qui sont na mouton, na biso de katolo barande to zali la kaka. Boyebi ka bolingo bolinga nganga pe na linga bino ka bongo nde to partage ka to linga na ka ndengwana. Na mabe na malamu. To koma déjà famille bandeko. Ndeko na biso aye linga bi famille etano makambo yo. Mama, tala na makambo yo maman mondial. Oyo ngana kute na go après confinement. Ngabe zali nini? Ndeko na biso Clarisse. Papa ni akufaki na Kinshasa. Panda ba confinement oyo. Papa ni akufaki. Boko bimandenge ni na ba masque oyo. Tozo le nakaka na se ya masque. Bibembezo le kaka. Kuna pe na Kinshasa basalaki bango bakoma ki confiné. Mutu nyonso akoma ke be na confinement. Mama okende wapi? Mutu nyonso kaka na confinement baleli na mobali na ndaku alobi papa nanga tangisanga ba classe apesanga ba valeur apetangisanga ba classe atangisa biso papa na biso soso na biso to baleli mobali alobi nka moto na lobaki funa ke mona beau-père nanga na mona beau-père nanga na misu makambo nyonso tosali ekwi na mai bandeko lokole kompe makambo ya pandémie soki lokola ba confinement lokola ba déconfiner biso wana makambo siniti lokola ba déconfiner biso mbongo moke tozaki na makambo tozaki na na koma sur place na kende kuna ba meka kosalela ye pierre tombal toko makuna makambo sabi mobali nanga bi yoti kala na bana parce que ndenge mokilango pe komia ba kashine boye nepe mokilango komia ko kaka zolo boye ata pe okepo la musa papa te tikanga mobali na ke mona belle famille to lingana na poto na tinda mo mbongo ndenge saka ko kanga lopango na poto obota tikana mwanda mwambongo na kende na senga bango liste oye kokoka mwanzungu ma famille na Kinshasa oye kokoka kena sala na Kinshasa ndeko na kosala ndeko mwasi pa lobi bo excuse ngai pe na tala mwilo ko moko bien na kangango kaka makele la télévision de tokoyoka awa ndeko mwasi pa lobi likambu te ndenge sali boye na kanga kaka po ndenge lisolo ko ya ko lukapso makam mama
ndeko mwasi pa lobi ndenge ezali boye merci pena papa bana osali malamu tozongi awa mama nakangi ka resho po rp ezanango ndeko mwasi alobi osali malamu papa bana ndenge ezali boye mobali na nga merci na namona mibali ya boye te azokende kuna na mosala mobali na nga azokende kine apres azozwa vaccin na ye wana bazosala ye foti soki foti mpo basala baexamen vaccin te baosala ye baexamen na ye azosala bafoti na ye akende mpenza mobali na nga ndimi na pandemi oyo papa na nga akufi mobali oyo alingi nga papa bana na nga mibale alobi nde azokende boye akokende kobala nga bandeko ndeko mobali pe kwatulu Kinshasa wo ndeko akomi abengi epe Clarisse nakomi na Kinshasa nazwi déjà flat nazi pa na biso bazolanga ja flat pembe na ndako na biso epuis nakokende pa babokilo oyo moko bika mpifo okopi kokende pa babokilo bongo te obala mwana bango kaka kanga lopango funga mulango obetaka kokoko babi mwa respect ndenge ezalaka kaka ndeko mobali aye kokende aye kokoma kuna bandeko kokoma ndeko mobali akomi kuna famille ye wana na ye ndenge ezali boye makambo nyonso ata papa akei me kasi nde naza boye na kosala pierre tombale makambo nyonso si Dieu le veut toye kotala position est-ce nakoki kokende kotala cimetière place papa azali bayokani mpe jour ndenge ezalaka kaka samedi balouwe kuna baluwaka bakombi na bango so bayasi na bango babus bamini bus bango wana bakei bakomi kuna bateli mpe cimetière akangi bafoto oyo tokoluka moyen to avant nakende to nini nazwa pierre nasala pierre tombale abonaki mpe famille mama baye kovanda mbala moko cousine ya papa na bango cousine nazoloba leki ya papa na bango papa te cousine ya papa na bango donc mwana ya mama leki to mama kulutu ya papa na bango cousine poche abota pe mwana na ye donc mwana ya tata mwasi na bango bakola pe na ye ndeko mwasi me yazalaki leki ya ba 8 ans par rapport à ndeko mwasi ye mobali avant abima tangu bandeko pe ba yebika muta uchipoto ye pa kende kuna beta kitour mobali apesa ye komo na ye za nini poupette mobali pas vu apesi poupette moi mbongo moko mokia lobi nete ngala na flat hotel bobo poupette ya kotala ngai poupette pa kei ake kotala ye ndeko mobali donc bakutanaki na lopango place matangeza place mama tikali na baleki ya ndeko na biso mwasi en tout cas na funga no parenthèse moko ya ubandeko mibali tango bokendaka na Kinshasa basi nyonso ya mokili oboyi bango ondimi kaka ofungula so babenga ngo gadget soki pantalon na yo etirette na yo babenga soki gadget soki nini ofungula yango ka pona ndeko na nga to leki na nga ya mwasi est-ce que j'étais molobaka na nga okende po osakanela ngai donc okosala makambo na de wana ezalaka bondoki bandeko okosala makambo na motu mosusu te kaka oyo leki na nga nde omoni mwana yanga mosopo yanga siko utiki basi ya mokili mobimba oyo yo moni bafia Kinshasa bamipesi na bango oyo akobwaka kilota bwaki atiki mopende oyo akolata cycliste alati bango bakoma kobima na bacycliste oyo akobeta mayo de bain pa bima nango lokwa misa bimi otiki bango nyonso okekaki pa ya mwana ya papa pe mwana ya mama nanga te c'est méchant likamba boso mwasi asali yango bakotia ye drapeau. En tout cas, c'est méchant, mais balu bokendaka na famille ya basi na bino. C'est méchant. Et puis nambongo à moi si, nambongo à Pierre Tombal, pe mbongo à Kobala moi si, mais non, c'est méchant. C'est Kinshasa. Basi outi poto ba beta cop, bazulu ka ibango moko ba ya komi tandato fele. Te, c'est méchant. O ezalaka ba rando. Ezalaka kindoki. So mo ba la salo likamba ezalaka kindoki. Eza ba rando mama. Abiyaka kotalanga na hotel. Ali kambote. Yepe aye kuna asignala pe famille te. Boyoka. Asignala pe famille te, asignala camarade. Azui camarade on peut moi na tata moi si pe avanda ka musika te na quartier kaka.
abi camarade toke kotala na yebite mobale yananga o poto wana mwana ya bakuluta so akufi kasi ye muta bengi singa kuna toke na yo basibi bake alingi camarade babi camarade na ekuta za kitoko kosakana te ndibisa camarade kutu choko te betaille azaba poso ba métis mais atali yango te ya lobika fona chabi na famille na bango na yo ki se soni ya mabe papa botika yango bo bonga te na vie bandeko mwana mwasi ona pa ye mobali na siki pour nous linga moto boy na boy olambi même pas ngale to sola masolo bo toke na shaba toke no lia bake kuna na ba shaba na bango kuna wana zaki déconfinement bake ko lia ba meli bazongi ye mire ya kanisa ki ba kolinga ye po mire ya kende kotika poupette abi bon lo ko ngata musu ba ko linganga mire ya sali nyonso batikali kolinga mire te amona kaka o mire to kitisa wapi bazaki na voiture na petit na yo mais yo ngeni mobali ya no bokisa o te yo kita kaka bazui mire bakabeli $50 mbongo fele quoi mbongo femme de chambre ebomi bato mo Congo mbongo ba aide soignante zo mema bakoko mo Congo bomani apesi bazongi kuna nzoka nde mwana tata mwasi atangeli ba billet €300 tata mwasi a cédé petit ne bazaki na bi ngai petit ka ya quartier ya ba quartier peka ya banani ya ba mwasi ya ndako Clarisse petit quartier lobi avie velu so mata mere o penza za pena ndeko na bango papa bi bonga na mona ki pena yebi bakomi ko bima bi petit ala soko bandi bo tambo ananga te bakomi ko bima bazo bima babimi do akomi mwasi na ye sikoyo fiwa na abani ko se comporter mal akomi ko poupette abani ko soignisa na basi mususu o pire petit wana abani ko kende ko luka obi ke ba pire petit wana ba mukala ba liaka na intérêt so zo ya na basi donc mwasi moko ye azui prime po bango kuna mibali ya bongo ya lolenge to tsaka bato so na sac mo te bakende ko bomali wanza bango pena ba ba sida ya kayo moko kote pa na nga po ce n'est pas possible postati pusana yo muto zo sanisa nzoto na moninga okende pena ko sasa bongo po yela ye maladi papa ezalaka na bino nini wana pena motema mabe azubusa na ke bana mibala za ko se contrôler te donc aza ko kota na banda ko nyoso ba chambre nyoso basi bino mo zo comprendre ka ba chambre o ya ba jambe azo kota. Ça coûte qu'on rendre compte que malade est ça. Ça coûte qu'on rendre compte spiritualité ezali que koko la la pena moi si andoki okoko sanga na pena moi si andoki moi si azana bakisi te ala ukina ye bandeko ndeko na biso pe awa azo benga ka mobali na famille ko babi azo yate kaka moi ça comme binge mais tika ko tungisa kana sala ba faire mingi oyebi Kinshasa te ko yana yaki awa ngana moni autrement makamuso se sandenge na moni kana ozonga abi me uzu ta facture to fansi matanga uti ko sandenge vansa banoko bazo sana no bango basana no compliqué oyebi te basalo ko so mbongo yo kelanga chéri ye bazada nina bibo ba famille on peut comment na Kinshasa abi kasi kata voyage yaka na yeko kutena na cop moko na okata ngeni na osala makamu na oya atemira soki bomoko ngana Clarisse na okatelo téléphone na okatelo téléphone mobile asasi mukomsu mira ya vanda kaka boy amuna mobile ya zongi lokola nyao mobile ya ye ndenge nini kasi oh malamu bongo yo la quitter aéroport lobi loko moko te o te problème ezate bakoti mobile la liona na fatigue babandi ko vanda abeteli camarade abitala mobile no wana za suspect na Kinshasa bobanda ko sola na koko so mobile na buto kangila ko telefone na Kinshasa kinda musala wapi na loi nini to epo ba mindele to bata osala na buto kangi telefone na loi nini mobile ya na Kinshasa kido kangelo telefone mama fungola miso bana ko contrôler telefone ya mobile na wana
Maman, à ko téléphone, abandi ko contrôle, abandi ko lukaeka et beleki mikolo. Abandi ko benga kisasa babi mobali na wa mona na ka 3 jours. Mobali na yo akabela maman na bia pesa nga kaka $100. Mobali na yo kaka bavandi saki batotoke kotala ayeli yo ka ba photo bien kinga ka ba photo ka ya cimetière papa. Kaka mokolo zo ki ba photo na melisi bato akenda. Akoma ko lobasa na ba faire ya kaka 3 fois. Mokolo mususu ko ta ya temi na porte pesa nga $20. Donc mokolo mususu ko ta ye soka yaki kosala nini na quartier nde bayoki leki no mobali ya moni na quartier nde ko ya pesa nga mbota tikelinga $10 akenda. Moi sabi me likambo sa Clarisse sabi mama jika na vandi na suba nini ya cimetière papa na biso tellement na moni ba cimetière et tout ba pesi na soso na ba photo muso za kuna na bani na kolela na bandi kolela na bandi ba vidéo avec na ba vidéo ba pesi sur ba vidéo muso ba tina na bandi kolela na bandi pe ko kipete une semaine 2 semaines na ko mona mobali na nga bisko mbongo kenda kina ngosiko ndeni ngaba esko kenga kuna na kota na faire mbongo nyoso kene nango libala te pierre tombal te bweni oba esko kenga kinyeza mabe boyena boy mama iska na lobi na kumnet na ba mobali akumi tangu so kola na moyi awuti musala dopo azakita musala na ye ba intérim ba eko benga ye ayeko kene musala suka zongi akotimba na moko ote na vana na salon mobali bandi ko traîner na salon Neko mona moite na yezo téléphone na ye. Na moni petit na ye wana zo benga. Gato moka benga mingi zo benga ye mingi. O vie benga. Benga falon. E poupette ngako. Poupette ande konanga. Benga poupette o vie benga poupette o loba wa. O boy na boy. Vie benga kaka benga. Kapi mwana zo kuma ba message boy na WhatsApp ndengene. Na su numéro garçon wana. Na ye na lobi na benga garçon wana na biye ndenge nini abie komo no nani boy na boy ngabi ndenge na benga ko sambela so yisi mobali na nga ko yebisa kanga ki benga nga ngana ko aider yo na vie yebisa nga nana yebisa nga pe na vérité na ko yebisa mobali na ngate problème nini ezana yo na ozo otinde ya mobali na nga benga falon ote mère ya falon na binote falon na binote eza mwasi moko basaki ne ba traiter na vie eza falon na binote eza falon te abi bon ça va problème ezate moi c'est avandi na ye mobali petit ana ke ko yebisa mobali ko yebisa yo Clarisse no zo mikitisa boye ozo numéro na téléphone nanga okeno ko benga petit wana bi Clarisse c'est pas de soi qui ngai abi parce que na mona ki na téléphone notango tika ki bona boy mtsoka nde Clarisse azwaki kaka téléphone ya falon te azwaki kaka téléphone ya nani te azwaki ba téléphone nyonso ezobenga mbali na Kinshasa ayeko benga téléphone moko boy ayoki pinda allo ya tu vois moi mbali allo mais allo na obengo bandaka eza falon ayoki ki ya falon na bango tangu ya vandi nie po falon na ba allo mais loba teza falon tala tour ko na ko benga ayise pena bi tour ko na ko benga yemo ya Clarisse ko yeba makambo wangu vandela ngaka nyesuka vandi wana yeba ka ko yeba makambo wangu akati abime o falon na biso abina benga kena na numéro masqué falon na benga kena numéro masqué mbala moko abandi ko benga ngaka ka monika na che allo ya kanisa ki kaka mobali ya poto mbala moko na vandi na motema na bika mwana ndeni ya sopani boy na numéro masqué boy sopani boy abi esala kinga mwa tiki na motema na bandi ko loba na bengi mama na biso na meto expliquer mama na biso mama lobi problème nini tozo kapé falon nango il paraît falon na zemi mama falon na zemi alobi boyo vanda na oto okini ko Mireille leki na mobala bi na oluka Mireille abimaka na master nga moko boyo zela yaya okoyeba bakesko ko luka Mireille oluka bakeko luka Mireille alobi occasion
Mireille njoka na falon baluba na soute parce que Mireille ne bakenda ki kuna il fallait qu'il y a les qui falon na pesa pas sa mobile ya poto falon na pesa pas sa mobile ya poto te falon na zo mobile parce que pesa falon et pesa Mireille motema pasi ndenge ko bana mobile ya ser na yo siko ayebi peke nani Mireille ko ayebi ke falon na zo zemi bande ko camarade ya falon tango azwi yana bango Clarisse nda bande ko hebisa e falon na zema mbadi na yo to kenda kana mobali no apesaka falon mbongo falon na bande ko betela nga masolo alobi sani na aza yana nga propre pendate aza mwana tata aza mwana ya papa kulutu na biso so ko tuna mama na biso baza ba cousin cousine donc ndenge zana nga na so china na nga kaka ya linga kikata china mende to yulu babu falon na zana zemi abida mbonga Pierre Tombala papa nanga falon azana zemi mobali amoni mutu mususu te mbonga Pierre Tombala papa nanga salite mbongo oyo nga na moneli pasi alobi pe azo sanisa na mbongo naso kende kubalanga ndaku yanga na boteli e bana amoni mutu mususu akokende te na boteli ya nyongo kwa apesa eka mbonga koko amoni place mususu akokende te qui est kaka na famille nanga abi mama jika be na kai posa so bataka poison na ngana tia me ka nzambo ya siminga yango na yeko benga yo lisolo yango na yoki yango sikoyo nazo ba ndenge nya olobe ya mbali ote ndenge ni na ajurte yango na benga bana membre basunga ngai abi mama jika na dine ko meka kutu idée à poison te au nom de Jésus-Christ longola idée à poison eza makambo yaka me mobali na motema mabe Pierre Tombala papa na wasali yango te akepe pa bino boyi ko bala yo mais akende ko sakani la famille na yo bana membre bolobi nini ndeko na biso mwasi alandaka penga motema ezali ko mata ko kita na biso no bandeko na biso mibali bo sala mabeme ya ko lekate na tindi ko tute bo sala mabe mais ataku tu basala ka motu mabe yango falon na ekida kama okoko sota camarade ya falon te yo kendaki matanga ekomi ndenge nini okende kozwa mwasi na kati ya famille oyo opeseli mbongo te okendaki makambo mosusu pe na mbongo ya mwasi pe okosi mwasi ozokende kolela papa na ye osabote famille ya baninga mwasi obwane bana na ndako anyokole mamajika anyokolinga tango ake Kinshasa kanga aka telefone akangaka telefone obenga yebo angali agangi ndesi koyo bake kozwa pire petit na yo batambola kande pire petit na ye ko yebisanga ba vérité tout alobi via wa bimina basi neti eloko msusu a bloka petit na téléphone pendant makambo ya zemi ngakutu makambo ane latanga falon na yeko latanga na nzoto donc nazo benga ya bloquer penanga alakanga makambo belebele ba fia batu awa bima na bango atikali kutu ko defa fi moko azali awa akenda ba chine na ye ba koma pe ko vivre na ye atikali ko defa ye 400 euros moi swana batu 400 euros et 400 dollars moi ça batazo latanga via bloquer na téléphone aza sérieuté donc vie abano kota basi chaque jour na pe kisa ke falon na bi wana libota wana famille mais via boy donc vie wana za ne sérieuté ngamu kona benga ke wanga na kapuna nini o talaka kana banoko linga ke vie a régler biso afuta biso ba mbongo na biso afuta mbongo afia batu fi wana ngamu tutoyeba ni naye mwana quartier na biso pe kato zakane ngamu na ndeko na biso asilima ina makila siko basi basangasa kinzoto tanga zokosa kosa ye wana o tozokendo sala bwana okendo sala bwana ayebite somo bala na malati ngabi ndeko bandana oliboso ko sala examen nzoto na yo beato sali pe examen yango. Donc ndenge zali boye na kotindo boya libala na oteme mobali ya boye boza na distance sala na break na relation boye c'est trop sale zona on pause au bon de la nzambo réfléchir bien pause ova na ndoki na ndako mobali wana aza irresponsable mobali oyo azokende kotambola mutakala pe asente mwasi aza capable ko yelo sida donc asala kango pe na poto a derrière ton dos oyebaka te mobali oyo aza capable kozwa mwasi na famille na sama kolona yo aza mobali te aza adversaire na yo basi belé bongo baki na Kinshasa petit na yebisio donc ngana kotindo boya libala te yo moko sala na break toujours na ba pause na mabala pona ko yeba akende nano sala na no break
nzambe mpenza asunga yo